Yaya na ye na lipapa na nga na ndako. Na o oh, nga na okamu. Te na ye na ngoko ya Jonathan tanga ngozo na seni. Nga na ye na lipapa na nga Serge bayibi ye. Nani aza aza ya nini te? Azoluka lipapa nga naza demaquille na nga naye nase demaquille babi tournage tokati pona tokati tournage pesa wana de tokati te tournage tozopemba nde lelo na bisika bake konage te mais normalement topema mwa une heure moke mpo tocontinue basele mosusu aja tourne Boya le préfet de discipline. Quand la porte Bon, ça se passe comme ça ici chez nous. Hein. Je pars. bino nyonso awa bozoluka eloko nini moto akoyiba ngai eloko aza te ale dehors obengani yo oluka bato mamsi yo olobi tolala na yo chambre na ngai bozwi bopesa mariboya olala na ngai soki bafini babiso oyoki komi nde seke nazongi na chambre na ngai Je pars à moi avec. Nazongi na chambre na ngai. Bokokoyiba na bino po lelo. Lelo nazobanga na nga te. Lelo obanga lelo te. Na bibundeli eza te. Bibundeli eza te. Yango ozobanga te. Ah, yo sakana kaka wana bibundela mikia na yango toyiba te. Obiki nakomi lokola kayeko efungwami moto akokanga aza te kaka telefone efungwami nalembi moko. Papa na maman baza bien? Baza bien, baza vraiment bien. Ah, loba na papa no mikolo azo ata telefone ya pamba azobenga ngai. Ye mpe mikolo azobima tongo. Oui. Mwasi nazoloba te. Te, omoni ye nde aza boye, so omoni azoloba te, c'est que Saint-Esprit nde apesi ye nzela te. C'est que azobondela nao na kati jusqu'à ce que Saint-Esprit apesa ye nzela. Azalaka prophetesse. Te, akotaka nde na Kombo na nani? Kombo na nani? Alobaki Sila. Mama Sila. Biso basemeki na yo. Hein? Donc Branly ozomona aza wana ndeko na ngai ya kodefa te. Donc sololano na biso. Zano gentil. Biso nde tokovote yo. Oh, bola linga bala. Eh, la moso mwa eloko mabe ya ndenge. Oh, amoni eloko ya mabe te saint esprit kaka nde ezotambwisa ye Ah bon? lokwa mpe eza mpe mbala liboso soki amesani akoloba na ye Ofotikala na awa. Oui. Mais avant ba souhait na omeka na kobeta lisolo na ngai eh, ekotaki ngai ndenge nini na SB. Viviane abunga, Viviane amonana asu te, euh, SB, Mams oyo napesi mbote esika azali, oyo asekwisa ngai na ba bato bakufa bamonana te voilà. Eh, abengaki ngai esalaka nga plaisir tobanda na tournage semaine prochaine Viviane ya kotourne. Namona yango nde ba blague ngai bon nakende pe lokola kaka nde ezalaka tournage na ba theatre na biso nde ekoma hein moninga abengi yo en tout cas kopesa ye pasi te ngai bon nakende lokola pe nabunga nayaki pe niveau namonaki akei awa na SB ba bakuku bayambaki ngai bien. Bino ba joueur ya bolingo batelemi ya banani? Ta joueur ya bolingo no aza te. Yo kutu makambo no otala sima. Yo nde kutu okobima wa te. Naotuna mobali na ngai. Mobali no nani? Oyoki? Naotuna nde mobali na ngai. Bobo. Mobali no nani? Bobo. Mobali no nani? Expliquer nga. Naotuna nde mobali na ngai. Oyoki? Naotuna mobali na ngai. Bobo. Olinga intimider na Yango eza très dangereux. Ba coup de fil inutile. Moto akoso que aza belle sœur na ndeko mobali na yo. Naya na loyenge so na tuna ye mobali na nga na nga ti makolo na nga na ndako te omemi nga na loyenge na divagation. Ozo loba mobali mobali no bobo abala yo aza mobali na ngai bobo abali abali ni yo ni ye ni ye na petit chaperon rouge eza bitumba na ye te ye azo loba tata na ye na mama na ye nga na oloba bobo mobali na ngai eza nini bobo nga mna provoquer mutuka tambola na ndoto somba ozanga nini te na tuni bino ozanga nini mutuka tambola na ndoto somba osombele mutuka to ba film ebele oyo mam's apesi ngai vraiment chance ya ko tourner et en tout cas na vie faut omikitisa po nzambe atombola yo meme bible ezoloba na biso mikitisa nzambe atombola yo nzambe asalaka na bato bamikitisaka Eh, donc eza elingi eloba te ke epekisi bato mosusu babenga nga te te mosusu mpe so aza na mposa obenga nga na oya na otourne na ngai eza problème te napesi bino nyonso merci bozwaka temps ya kovanda mpenza kokonsome babakuku nyonso ozwi mpenza temps otali premier film premier épisode eza lipa na nguba te baabone nyonso ya SB vive napesi bino. Bonne annee merci. Eh naopesa pe conseil na profiter napesa conseil na ngai na mams Sila Bisalu. Eh mams nayebi ke ozolanda ngai euh, conseil na ngai nayo ya liboso naosenga na yo o multiplier ba prière hein? O multiplier vraiment ba dimension ya kosambela po omoni mutu soki aza motema malamu ako raisonner na bato oyo babunga kala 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 kala. Epreuve ane nayaki na tournage moko namoni mami jokisa na sepeli namoni fille moko ya mundueri boye ya president mundueri akufa na na kombo ekimi na sepeli Omoni amour. namoni amour na sepeli namoni sera julie na donc namona bilongi ya kala namona ba mère bipe na tournage oyo toleka malgré nazalaki absent absente namona bato ya kala esanga plaisir multiplier ba prière luka susu bao pena babunga ya kala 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 yo ma nzambe pena apesa yo mayele oyo découvrir na baoyo kutu kombo ekoya te mais image eya zalaka nde ozalaka continue nde ozalaka kaka euh, bolamu ya nzambe fo koloba yango na miso ya bato. Le 29 novembre nini ezali na kati ya Kin, nini eza na kati ya Congo? Toza na evenement kaka moko, toza na marche de santé na biso. Marche de santé na biso organisée na banani? Pourquoi marche de santé na biso? Marche de santé na biso ezali organisée na Fondation Likabo. Fondation Likabo est organisée marche de santé. Biso nyonso tokutana le 29 novembre na 8h. Point de repère ezali restaurant India na Gombe. Mpo na nini marche de santé? Faut totuna, tokotambolaka pamba? Non, Fondation Likabo elobi totambola mpo to lutter contre cancer ya prostate. Yango biso nyonso tolingi cancer te. Biso nyonso totelemi mpo na cancer ya prostate. Yango tokotambola. Tokokutana na 8 heures na restaurant India, tokotambola mpo na kolite na cancer ya prostate. Yango Fondation Likabo abengi biso nyonso bana kini nyonso tokutana na 8 heures na restaurant India. Ebongo ngai nazanga ngai nalingaka cancer te, nalingaka prostate te. 8 heures ngai wana na Gombe na restaurant India na basket. Mbote na bato nyonso bazwa libaku ya kolanda ngai, c'est le vôtre Flavien Mwaba. Nabengisi bino na marche de santé oyo Fondation Likabo ezo koorganiser dénommé Novembre Bleu. Voilà, cette fois-ci toi na Novembre Bleu. Voilà, marche wana ezo aider to lutter contre cancer ya prostate. C'est 29 novembre tokutana na India na restaurant India na Gombe na 8 heures. Donc na 8 heures boza déjà wana, point de départ eza wana. Tokutana wana Dr Zati na mona ozala kopesa ngo ngeli ngeli. Donc bato nyonso oyo pe balukaka Genico boya boya tokutana tobeta yango. T-shirt ezali, t-shirt eza na 10 dollars. Donc oyo aza na besoin alata t-shirt wana 10 dollars ya pamba oza na t-shirt. Allez, je vous aime. Martinique Cosmétique Martini Cosmétique andimi asala na ye perte andimi na ye que biso babone na ye ba femme caviar loposo na biso epoka actez-vous vite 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 stock ezosila Martini Cosmétique asali promotion ya ba produits nyonso na 50% ba savon ba serum ba lait ba gommage nyonso tout oyo biso toyebi oyo ebongisaka biso loposo a réduire ba prix nyonso tout na 50% boya na lombangu Batu baza kowela yo mutu olali yo mutu ovandi okoya ko rate olali pongi lamuka Martinique cosmetique azali kokomisa biso ngebu ngebu soki opakoli mafuta Martinique cosmetique loposo ekomi ngebu ngebu misu no ekomi ngebu ngebu nzoto no ekomi ngebu ngebu moyen papa kini nulle part ailleurs eza te restez scotché na Martinique cosmetique boya mbangu ee promotion na ba produits nyonso na 50% Martinique cosmetique abuki mbongo Po yo na ngai na Martini cosmetique tokoma ngebu ngebu. Mbote mbote bonne annee bonne annee bonne annee na bato nyonso tout oyo boyebi Viviane Abiel toza na kati ya SB eh toza na kati ya SB lelo ezali nango kaka ba souhait mais avant ba souhait na omeka na kobeta lisolo na ngai eh, ekotaki ngai ndenge nini na SB Viviane abunga Viviane amonana asu te uh, SB Mams oyo napesi mbote esika azali oyo asekwisa ngai na ba bato bakufa bamonana te voilà hey. Eh, abengaki ngai esalaka nga plaisir tobanda na tournage semaine prochaine Viviane ya kotourne Namoni yango nde ba blague ngai bon nakende pe lokola kaka nde ezalaka tournage na ba theatre na biso nde ekoma hein moninga abengi yo en tout cas kopesa ye pasi te ngai bon nakende lokola pe na bunga nayaki pe Niveau namonaki akei awa na SB, ba Bakuku bayambaki ngai bien. Vraiment film na ngai nasala na SB ezalaki Apparence. Boka Chibi, namoni ye te. Abimaki te, ye obosani mutu na alingi kobima bima awa, moyen te. Kosala ndenge te. Papa na mama baza bien? Baza bien, baza vraiment bien. Loba na papa no, mikolo ata telefone apamba azobenga ngai. Ye mpe mikolo azobima ntongo, oui. Mwasi nazoloba te. Te, omoni ye nde aza boye. So omoni azoloba te, c'est que Saint Esprit nde apesi ye nzela te, c'est que azobondela nao na kati jusqu'à ce que Saint Esprit apesa ye nzela. Azalaka prophétesse. Akosaka nde na Komona nani? Alobaki Sila. Mama Sila, biso ayo basemeki na yo. Donc Branline, ozomona aza wana, ndeko na ngai ya kodefa te. Donc sololano na biso, za no gentil, biso nde tokovote yo. O pola alinga bala le moso mo eloko mabe. Amoni eloko ya mabe te, Saint Esprit kaka nde ezotambwisa ye. Loko apesa mpe mbala liboso, soki amesani ya koloba na ye. Afotikala no awa. Azosambela. Aza na état ya prière. Ah, mais c'est bien, nga asepeli, nasepeli mpe loko ozali na bonzambe. Nzambe atindi mpe mwasi ya bonzambe, ekeka bien kaka. Babi mwasi ya bonzambe, pesa ye mobali ya bonzambe, basala libala, basala makambo ya bonzambe onyama. Yani yawa ya ndako, débarrasser les tables, ekende nango na cuisine. Tika ye mama, yaya mwasi azalaka mama. Tozoleka na biso. Alongolela ye, baoleka na bango. Kende kotika na cuisine, oleka. Mwasi ya bonzambe, pesa ye mobali ya bonzambe. Imemona te na biso, yaya liboso azalaka mama. Osesona Bango balelaka kaka bonyo. Na Apparence, nazwaka mwana ya mama Shako oyo akende atika biso, que son âme repose en paix. Nazalaka mwana mama Shako, nazalaka grande sœur ya Duce, nazalaka grande sœur ya Datibi. Nazalaka kobima na mwana moke garçon, genre bayayi oyo bazalaka na ntina te na famille quoi. Nazalaki na mwa petit garçon na nga moko. En tout cas, Apparence wana eteyaki mpe mwa bato ebele. Ya mibale ezali nazalaka petite sœur ya Omari Bobo, azalaka cousin na biso, wana obima na mwasi ya grand frère na nga Omari Via. Ya misato, la famille sacrée, nazalaka petite sœur ya tonton Jaco, nazalaka petite sœur ya papa Johnny Tsakala, nazalaka petite sœur ya papa Alain oyo mwasi ne Thérèse oyo tonton Jaco azalaka na mbongo ando néglige famille. Ya quatrième, adultère, voilà, adultère. Na tourne mwa bafilm ebele na SB. Toyokana eloko moko te elakisaki Bobo aza mobali na ye, aza mobali na yo, aza mobali na ye. Si c'est comme ça, tobenga yaya. Soki olobi ke Bobo ayaka, Bobo ayaka, ye abengi biso. Keba. Ngai naokebisa yo, naokebisa yo. Bacouleur nyonso, ba air. Nayebi. Mwana balabala. Ngai nga balabala, omoni nga te, nakoma boye, nayebi moto abengaka papa te, nayebi moto abengaka mama te. Donc ozomona naza kaka boye. Keba. Ozelenga nabenga Bobo comme ça, Bobo. Eloko osala eza crime, eza eza biso na ndako na yo, ozoséquestrer biso, eza na mutu na piéger biso. Otya moto na banani, tokotala biso bafani na yo. Ozobenga Bobo, bootya makelele. Si ya bana na oka wana, courage. Ah d'accord, je suis à la maison. Ah ok, asa komi da pembeni. Okozala humilie. Bomoni bobo oyo obengi, ntango yo komona, ntango omona nga, osenga nga pardon, nde soki okozala humilie. Okozala humilie, okozala humilie. Oza bacourage oyo nakoti na loyi, nayebi te lone ememami nga na loyenge moko boye. Bébé, ça va? Bobo, wanini wana, Bobo? Bébé. Wana eloko nini? Kota nani, kota. Hein? Olongokele wapi? Osaka na ngai. Oke wapi? Atika ngai nanu boye, tika ngai nanu boye. Olongokele wapi? Yebisa oza wapi? Oza wapi? Oza wapi? Ngalo lemba kati yo na mama ye mute. Oyoki? Loba na ngai oza sala ngai ba théâtre ozosala ngai te. Kosala ngai cérémonie wana te. Kosala ngai ba cérémonie te. Kosala ngai ba cérémonie wana te. Kosala ngai ba cérémonie kosala ngai te. Ba jeune non, yo nde eza ba jeune. Te natuni yo. Okota natuni yo. C'est quoi ça? Ba joueur ya bowling batondani ya banani? Ba joueur ya bowling. Batuni ba joueur ya bowling batelemi ya banani? Ta joueur ya bowling no aza te. Yo kutu makambo no otala sima. Yo nde kutu okobima wa te. Naotuna mobali na ngai. Mobali no nani? Oyoki? Naotuna nde mobali na ngai. Mobali no nani? Bobo. Mobali no nani? Expliquez nga. Naotuna nde mobali na ngai. Oyoki? Naotuna mobali na ngai. Bobo. Olingi intimider Bobo. Yango eza très dangereux. Ba coup de fil inutile. Moto akoso ke aza belle sœur no ndeko mobali na yo na yo na loyenge. So na tuna ye mobali na nga na nga ti makolo na nga na ndako te. Omemi nga na loyenge na divagation. Ozoloba mobali mobali no bo babala yo. Aza mobali na ngai. Bo babali abali ni yo ni ye ni ye. Na petit chaperon rouge eza bitumba na ye te. Ye azoloba tata na ye na mama na ye. Nga na oloba bo mobali na ngai. Écoutez-moi, écoutez-moi. Bobo nga na provoquer. Mutuka tambola na ndoto somba. Ozanga nini? Te natuni bino. Ozanga S'il vous plaît. Mutuka tambola na ndoto somba. Osombele mutuka avanda wana Nga na somba. Nga na somba. avanda ye S'il vous plaît, bon. Bobo, trop c'est trop. bima toke tokende kosala appartement appartement oyo nga nafutaka Nga nafuta yango. nga nde mutu Nga nafuta appartement. Bobo, trop c'est trop. Okoki koexplike nga sikoyo. Sikoyo boyebisana na bino mpena bolingi nini? Bino te tuna ngai. Mpo nga na provoquer makambo nyonso. ozoloba nde na bango Ozoyoka badire ezobima awa. Okende Tipo batuni nga nasomba. Ye alobi ye moto asomba ngo. Okende Ye alobi ye batuni moto bino. asomba ofila ngo. Non, s'il vous plaît. okende batuni bino bolingi nini S'il vous plaît. akomprendre bino nde boza babulingi bokende na match Yo nde bolingi yo. yo nde joueur ya bulingi oyoki Bon, toyokana, toyokana, s'il vous plaît. Nakende s'il vous plaît. Toyokana, s'il vous plaît. Okota wa soki yo ebeki oza mwana mike mpo mibali na biso te mpo na nini nga na tantine omona nga na famille na bino nga na mama nakobota yo baninga na bana mike lelo bazobeta so nzango so bazokende sala so eloko nini yo yo kobanga mituma mikolo te mpo na nini Reste là, reste là. Laisse-moi partir. bobo okende wapi eloko pampambo bobo okende wapi bobo yo opesa bobo nini yo ndenge oza wana Viviane, tu me laisses. yo opesa bobo nini Expliquer. Ah, aza na wana ata crédit ya pamba ya crédit ya telefone yo kotyela yo oza na eloko tantine tantine toboti toboti yo Bolingi so tosala ndeni? Bobo, koexplike nga makambo nyonso. Tika nga tindi kuna kokende kokweya. Nani? kobunda mpe eza la solution te osa neni ye Tosala nini, asosana na mosiki wana. il faut tosilisa likambo yango lelo biso nyonso nde toza toza basi na yo ok oyo alobi aza mwasi no ye alobi aza mwasi na yo sikoyo nalingi mwasi aza moko mama te Oyo kotuna eza ye okoloba te ke oza Sika mwasi na ye omema ye. ye moko pona bobo Akopona lakisa ngai. nani aza mwasi na yo awa Akopona- omoni oyo okosaka na esprit na nga Azobanga bobo nini présence yango na ngai. nasala te mpo na yo Mwasi na eza- apona alakisake nani aza mwasi na omoni ye nga awa. vandi kimia mwasi na ye Papa, aza tokende nga bobo kosala appartement chez nous. On y va. On y okolakisa va, lelo bébé. nani On y va, aza tokosala mwasi na appartement. yo Simba, Ok. Simba, bonde. Sikoyo nasimba te nasimba nani Ovandi koza combien na Sika ngai? na- nakosaka Zwa esprit na nga mbinga. makasi Zwa mbinga. nasala nyonso Zwa osenganga mpo nasala naoyiba mbongo baparent nanga juste mpo na Nga nayibaka mbongo te, napesa Oyo alingaka ngai, oyo Soko okoki na alingaka- pona nalobi boye toyokana, toyokana. alata nadresaki na mbongo Toyokana, mama, oh. mama boni Mama, toyokana. boni Oh, mama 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 ndenge naboti yo aloba mpe nayibaka mbongo donc ozoyiba nalobi boye tanga na toyokana, il me coûte cher ce type toyokana. Oyo amoni kalingaka ngai alobi. c'est ya na sens te yo Reste là, reste là. Bobo na osinda. Na osinda. Na otindiko. Hein? Viviane, otindika nga? Oui, na otindiko ko nalobi déjà. Sikoyo nasala nini? Écoutez, bon, toyokana. basi ya basenzi Toyokana, toyokana nanu, s'il vous plaît. Bolingi nini? Biso osakani tokufa biso Non, non, nyonso. s'il vous plaît. Tokufa biso nyonso Bolingi tu. kobimisa nga te. Tu as joué un jeu, obengisi bango, oyo koyumile ngai. akota chambre Akota chambre. akota wapi zala na nini akota Mama lobi enge te. Te, loyenge mo te, Nabengaki Sarah. nazalaki na posa des autres te. nga mpe nayaki na osala des Oyo osala eza des autres. Nga nakota lokola S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bon, toyokana kasi, toyokana. soki chambre wana biso nyonso lelo tokolala nyonso na kati ya chambre wana Et toi aussi, yo po ye pena, oye po vandi. esa chambre na basini Non, fais ça. Fais ça, chapeau. Fais ça. Lève-toi. Linda, lève-toi. Comment, comment tu t'es retrouvé ici? benga na ye Tu t'es retrouvé ici. benga na ye eloko nini ya kosala Comment tu t'es retrouvé ici? aotya mpe monoko Telema, telema telema. babengani yo miso telema bengana bango moko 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 ti bakosila papa tokende Eh, écoutez, non, non, s'il vous Bima. plaît. Eh, non. Otindika. Mais comment ozotindika? Yo d'ailleurs nazwaki na Non, s'il vous plaît, tika na otindika. Zela oyo, non, s'il vous plaît. Zela nanu ko. Fiona, c'est Attends. Kosimba ye tozoka te na opekisa o. Non, eh, écoutez. Yo bosimbele ni. Bojouer na jeu moko bogagner, OK? La Bible dit celui qui cherche trouve. Pour trouver, il faut bazala ebele. Donc yango nazalaki na bino boye pour trouver une très bonne femme. Et finalement, je trouvais la bonne personne. La bonne personne en question, c'est Linda. Donc désormais bino nyonso misato, moto aluka nga so eza te mwasi na ngai. Allez, toke. Eh. On y va. Et youpi, tu t'es déplacé. Ah, maman mikolo boye so abomaki. Hein? To ba film ebele oyo mam's apesi ngai vraiment chance ya ko tourner. Et en tout cas, na vie faut omikitisa po Nzambe atombola yo. Meme bible ezoloba na biso mikitisa Nzambe atombola yo. Nzambe asalaka na bato oyo bamikitisaka. Eh, donc eza elingi eloba te ke epekisi bato mosusu babenga nga te te. Mosusu pe soki aza na mposa kobenga nga na oya na kotourne na ngai. Eza problème te, napesi bino nyonso merci oyo bozwaka temps ya kovanda mpenza ko consommer ba Habacuc nyonso. Ozwi mpenza temps otali premier film, premier episode, eza lipa na nguba te. Ba abonnes nyonso ya SB, Viviane apesi bino Bonne annee merci. Eh, naopesa pe conseil na profiter napesa conseil na ngai na mams sila bisalu eh, mams nayebi ke ozolanda ngai euh, conseil na ngai nayo ya liboso naosenga na yo o multiplier ba prière hein? o multiplier vraiment ba dimension ya kosambela po omoni motu so aza motema malamu Ako raisonner na bato oyo babunga kala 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 kala. Epreuve ane nayaki na tournage moko namoni Mami Jokisa na sepeli. Namoni fille moko ya Mundueri boye ya president Mundueri akufa na na kombo ekimi. Na sepeli. Namoni amour. Namoni amour na sepeli. Namoni Serge Louis. Na, donc namona bilongi ya kala, namona ba mère bipe na tournage oyo toleka malgré nazalaki absent, absente. Namona bato ya kala esala nga plaisir. Multiplier ba prières. Luka susu baoyo pena babunga ya kala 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 kala. Yo ma Nzambe pena apesa yo mayele oyo découvrir na baoyo kutu kombo ekoya te mais image eya. Zalaka nde ozalaka, continuer nde ozalaka kaka euh, bolamu ya Nzambe faut koloba yango na miso ya bato. Eh, na koprofite mpe napesa ba bonne année na ngai na baye ya ngai boza tellement ebele mais bandi nao na bakuku mobimba babakuke eh, loba ata mamsi mpo na Viviane bokozala deçu. Yaya nga na okamwa te na ye nango koya jonathan ntango yango ozwa na seni nga na ye na lipapa na ye serge bayibi ye nani aza aza ya nini te azoluka lipapa nga naza demaquille na nga naye nase demaquille babi tournage tokati tokati te tournage tozopema lelo bisika bake konage te mais normalement topema mwa une heure moke mpo tokontinue basele mosusu bino nyonso awa bozoluka eloko nini moto akoyiba ngai eloko aza te ale dehors obengani yo oluka bato yo olobi tolala na yo chambre na ngai bozwi bopesa mari boya olala na ngai soki bafini babiso yoki pongi nde seke nazongi na chambre na ngai je pars à moi avec nazongi na chambre na ngai bokoyimba na bino po lelo lelo nazobanga na nga te lelo obanga lelo te eh, bibundeli eza te bibundeli eza te yango ozobanga te ah, yosakana kaka wana bibundela mikia na yango toyiba te obiki nakomi lokola kayeko efungwami moto akokanga aza te kale telefone efungwami nalembi moko Azosakana na baninga Angele Balinda. Boya lule, préfet de discipline. Que n'importe où est Bon, ça se passe comme ça ici chez nous. Hein. Je pas. Malongi bolingo nyonso nga nalingako nabimisi robe oyo obokotourne nga ata tableau moko osoni no robe nanga Gilles Odor avec le whisky oyebi ke nani flore oyo bita nango akolala na chambre mwana abosani wana chambre bato ya age akangaki yango wana kotala yo osali obosani Mams de cœur, on est toujours là. J'en profite pour dire euh, à tous mes fans, à toutes les personnes au Bolinga, Serge Luyeye, Votre humble acteur Bonzambe. Vraiment, donc, merci à vous. Calamité, il aura si réseau, omoni kaka nde tovandi na manoir boye dans, dans, dans une bonne préparation ya morale po topesa bino mpena bilei oyo bolingaka kolia bien au fait hein? merci beaucoup adorette makoso depuis la france des gros bisous à toi dido senga toza na bino mayele dido senga hein? les cadres donc tu es ici de cœur merci aussi à vous notre maman la plus belle la poupée la maman de cœur oyo atikaka biso te na mabondeli maman Amy Kyungu depuis la France maman merci à madame la puissance motema ya Jimmy Fafa madame Kali Ifafa ya yo yango oyo donc Serge Louis ya bino ya Mimi Tiala de cœur avec vous ya Doudou hein? SB yango ti naza na SB TV ya Doudou Tiala toza ya kosepela kwa big up Flat Hotel Liseke, c'est la qualité. Flat Hotel Liseke, c'est la différence. Flat Hotel Liseke, c'est la supériorité.